Epai eutaki mwana na ngai atindi oyo Nzambe afuta ye ebele, abakisela ye bozwa, abakisela ye mikolo, abakisela ye mayele na mosala. Eh, sadaka na ye Nzambe azwa yango, Nzambe abakisela ye bomoi, abakisela ye mayele na mosala ye. Merci mama, merci. Masala, masala, masala. Telefone ya mare eza kuna te, pesa na se. Bon, mama Bonkoi Pumba Elizabeth, losako bisika ozali. Oyo pasteur Didier, vice président ya Fondation Océan du Congo. Mama Océan surprendre ngai, ayotikela nga carton na yo ya biloko otindi. Voilà, nga mpe nabengi bamama ya komite na ngai ya Océan du Congo, bango nyonso bango. Tika Nzambe apambola yo bisika ozali na oyo osali mpo na biso. Vraiment, Kolo apambola bamama na nga, mbote na biso. Voilà, Océan du Congo eye lisusu epai na biso na mama Elizabeth, atindeli biso biloko oyo tolingi topesa biso lokola symbole ya liboso na Océan du Congo. Est ce que tokobetaka maboko te mpona mama oyo? Kopambola Nzambe mpo na ye ndenge ezaleli. Alors na bapolo, ah voilà, esa papa azwa biso bapolo wana, totyaka na se, motu moko azwa mpo oya ozwa eje tia na se kaka, kasi motu moko azwa te. Mama, yoka, na kati ezalaka trouble te, bilamba nyonso ya mabe eza te, ezalaka kitoko kitoko. Pardon, nasengi yo mama, azwaka moko mpona ya bien, eloko mabe awa eza te. Mama, yango wana, pesa papa. Babio bazoli mutu déjà. Yayo yango. Yo lokola bango bazangi, pesa moko, liputa eza te, maputa oyo kizobazoba wana nazwa. Tala. Kala azwi te, oyo babi ya pesa merdesa. Ya merde, nazwi carton. Olomona monaki wana nga nayeba kaka babebiselo bajeni nde. Batala nde okoki kosola. Onkayo alikoayakelemi bape baosesengana bango na nzela. Bisimilahi rahmani rahim. Nzambe azwa lokumu, ye moto abongi na lokumu. Mama Elizabeth, mwana na ngai, tosepeli biso bato ya Fondation ya Mama Océan du Congo, tosepeli makasi. Toyaki na réunion, tokokutana na biloko otindeli biso. Mama, Nzambe asunga yo, Nzambe apesa yo mayele na mosala, Nzambe apesa yo longue vie, Nzambe abongisa eloko nyonso oyo olingi, baprojet na yo, Nzambe abongisa yango po continue kosunga. biso mokolo nyonso. Tosepeli biso bamama Oseya du Congo, tosepeli makasi na kado otindeli biso mama. Mwana na Nzambe asunga yo, Nzambe afuta yo ebele ebele ebele, bozwi nyonso pana lokola mai oseya. Merci mama, merci bebe na ngai, merci, Nzambe afuta yo. Napesi yo merci mama mpona mosala malamu oyo yo osali. Ekomonana moke me liboso na Nzambe eza ebele. Ngai oyo nazoloba liboso na yo, je pense que soki lelo nakangami na kati na fondation, c'est parce que nazalaki motu ya kokufa. Mais mama Océan azwaka nga na charge na ligne oyo elingaki koboma nga. Lelo naza na kati na bomoi eta maîtresse, yo moko oyebi basalaire ya malamu ezalaka te na kati na biso na mboka na biso. Mais suite ya mama oyo babengi mama Océan, en tout cas mama, Nzambe wana amona yo mpo na nzela na ye tozali komona mpe makambo ya malamu. Lelo tokomi na kati na fondation. Mama, botikaka biso te, surtout biso bandeko na bino oyo tobengami ete tozali baveuve na kati na fondation oyo. Tozali na bana baorphelin oyo tobokolaka na bandako, baza na batata te, mais biso bamama tozomipesa makasi po ete tokoka na kobokola bana. Mais na lisungi na bino mama, nayebi ete na nzela na mama Océan tokozanga mpe te kozwa oyo tokoki mpe kobokola bana na biso, po ete lobi bakoma mpe lisusu bato, mpe biso baveuve tomonana mpe ete tozali bato. Mpo elongo na bino, elongo na Yesu Kristo, elongo na mama Océan, toyebi ete tokolonga na kati na fondation oyo. Encore une fois merci, merci. Ezala ya liboso te, mais ezalaka continuelle, po ete ntango nyonso Nzambe wana akozanga te kofulusa yo na nkombo na Yesu Kristo. Mama, totondi yo na nyonso tu osali mpo na biso. Tosepeli mingi mama, kobosana biso te. Tosepeli. Tala libonza oyo obonde biso, Nzambe alola amona yo. Mais lokola esuka bongo te, tolanda, ozala na biso molongo, ozala na biso mama, biso mpe tozali na yo, tosuka nyonso tu. Papa toto, mama, totondi yo na fondation Océan du Congo. Tosepeli makasi, tosepeli makasi baba. Totombola kaka, tokende kaka libela, tozonga nsima te. Mama, biso tobika mpe tozala kozilaka yo. Totondi yo na nyonso tu osali mpo na biso, tokumisi yo na nyonso tu mama oyo okaniseli biso baveuve, tozali na bamibali te, okaniseli biso mama. Totondi yo botondi, tokumisi yo. Nzambe Tata asunga yo, abatela yo, po ete tokoba tokende libela na libela na nkombo na Yesu Kristu, amen. Mama, topesi yo merci na oyo osali mpona biso. Tosepeli lokumu mpona fondation na biso. Nzambe apambola yo. Ntango oyo tozwi bilamba, tala biloko tozwi oyo etindeli biso, eza na ebele te oyo bakoki kosala oyo osali. Nzambe azongisa ebele mpo okoka lisusu kozongisa biso oyo eleki, oyo eleki oyo. Biso nde bakambi ya fondation oyo. Lokumu kema masanzoli ezonga na ye, mpo balobi ke olakala nkema ye ofwake bembolo ye ake ana bembolo baleko to bankema la nkema bembolo ngoko baleko nde osepela kutu ya ndekana ebele bina ekami mameyenga mokolombo. Merci la kodio nde osuka nyonso. Merci, tosepeli vraiment na Océan du Congo. Toza na fondation Océan du Congo, eza ya lelo te, ya lobi te, eza ya kala. Fondation na biso, toza na posa botia biso maboko, ekoma monene makasi, monene ya monene vraiment, po tobandi yango elelo te, lobi te. Océan du Congo, toza na bana baveuve, toza na bamama baveuve, toza na baorphelin mpenza, baorphelin, toza na bato nyonso omoni bango okoka te. Mais na makasi ya mama Océan, moke moke azwaka yango, tosungaka bana wana. Po soki bana mposa bamona baimage ya bana, bomona bana oyo mama Océan asungaka déjà, bana aza déjà na bana oyo asungaka. Eza eloko ya sika te, bandi lelo te, bandi alobi mpe te, eza déjà ya kala oyo asungaka bana, atangisaka bana betike, aza na bana baorphelin, asungaka bamama veuve. Toza na kati awa envoie mpo Océan du Congo vraiment toza na posa tosungana na Congo mpe tombola biso mpe Congo mpo parce que tozala malamu. Merci na mama na ngai Elizabeth Pumba, Nzambe alola apatela yo, azongisa ebele. Vraiment nayebi nini ya koloba te. Makambo ya boye nde toza nango posa. Nabengaki ba mama mpo ete tozalaka ebele, mais nalingaki communaute bamona, bazwa, baloba, basepela mpo ete ezalaki mpo na ba mama. Kasi bandeko na ngai bozali ebele oyo mpe boza na souci ya kosunga Fondation Océan du Congo. Ezali na bato ebele, soki tobengaki awa elingaki esala malamu te mpo ete biloko ezalaki kaka moke. Esengelaki tobenga bamama oyo bakoki baya kozwa, mais tolobi merci. Yo oyo ovandi, mama Celestine, omoni mama Elisabeth azala biloko na France, ye atindi. Mama Sidonie, bolukaka baoccasion. Mama Elisabeth atindi, ekomi bamasuwa ezali koya, bato mpe bazali kovoyage. Babiloko nyonso bobomba wana, botinda yango. Bamama ya fondation na Europe, toali na posa na bino partout. Papa Kilame, omoni makambo ya mama Elizabeth oyo asali. Mama Celestine Lokalemela na États-Unis, toali na posa na bino mpo ete bamama batelema. Fondation na bino yango oyo, mosala yango oyo tozali kokende kosala na bino ensemble. Papa Désiré Botuna na mama Elizabeth Botuna, Lik Makanaki na Autriche, erataka te. Toza na posa na bino, soutien na bino mpo na nini fondation ekende liboso. Papa Edgar Wamba, ba Brazzaville, tozalaka na bino. Bamembre nyonso ya fondation na Europe mpe la partout dans le monde, tozali na souci na bino. Tosimba na liboko na liboko. Eloko nyonso ozomona yango kuna na poto ekomi inutile, awa toza nango mposa ekozala kaka utile mpo ete tozali na bana, toali na bato ebele. Mais tolobi mama, en tout cas merci, merci na kokanisa bandeko na yo. Merci en tout cas, Nzambe ya lola apambola. Soki eloko moko elingaki ekota ya mabe oyo Satana abongisaki na yo to na bana na yo to na mobali na yo to na libota na yo, na nzela ya action oyo osali, Nzambe wana atelema, abundisa monguna. Vive la République démocratique du Congo, vive bacongolais et bacongolaise. Bino mpe boza na bamoyen, eza na eloko ya kosala te. Baaction toza nango mposa. Rentrée scolaire yango ekomi, fondation ekokita okende otala bato na baekole, kasi eza na besoin etambwisama, eza na mwa eloko. Soutien na bino ezali malamu. Tolingi tobanda baaction sur le terrain, tokosala yango ndenge nini? Il faut soutien. Bato bazokende bamela mai, basala mosala, boyebi ka nde tokitaka terrain. En tout cas, Nzambe ya lola apambola bino, apambola bino. Papa na ngai yanga ndeko na France, okomona mpe bilili baza kokende kotikela yo ndeko wana loso, mpo ngai nalobaki moto oyo azosomba lipamboli na ye na nzela ya Fondation Océan du Congo, esengeli Nzambe azongisela ye yango, mpo Nzambe alobi: "Tianga na épreuve, okomona te soki na kofungola maninisa la lola." Kasi tozali kobenga motu tu osunga Congo, mpo nayoki bandeko mosusu babengaki o mama Oseya, soki alinga banda émission, azobanda la prière. Biso toza bachrétien te, bazalaka na bamusulman. Bomoni mama Ajawa aza musulmane, nalobaka na ye, nalobi prière ezalaka mpona bachrétien te, mpona basatana te, mpona nini te. Prière, ntango tozosambela, on prie qu'un seul Dieu. Nzambe wana aza ya biso nyonso. Prière wana eza profitable mpo na yo na ngai. Motu oyo akoboya prière, cela veut dire ye azotambolela makambo mosusu. Alors biso tokokambola Congo na prière, mpo Josue abondelaki, basalaki conquête. Badavid babondelaki. Congo tozobundela bato ya misala mabe. Soki biso tokela Nzambe te, sikoyo tokende komba nani? Tolobi jour pour jour 100 ans ya Mfumu Kimbangu, mais ntango tozolinga prophétie ekokisama, ese Mfumu Kimbangu azalaka moto ya diable? Azalaki envoyé de Dieu. Nzambe nde atindaki ye na Congo, akufa na bamiracle ya Nzambe. Ntango bozotanga nkomboni, aza Satan te. Alors biso totelemelaka misala mabe ya baprimakuria ya bakonzi ekolo Congo. Alors tosungana, fondation ezali wana ya Congo, topesana liboko na liboko, tolongola bahypothèse oyo ezangi ntina. Biso nyonso tozali bacréature ya Nzambe bobele moko, mais moto na moto azochange ya ye nzela. En tout cas, mama Elizabeth, Nzambe alola apambola yo, apambola yo. Mama Mongala, toza na posa na yo. Nzambe alola apambola bino vraiment. Bamama nyonso ya Fondation Océan du Congo balobi Nzambe apambola bino nyonso. Merci beaucoup.